Ingénieur Kero mukonja batu oyu buyeba kipapo ya zabu botu malamo yebi kufwana na batu ba ingénieur bazare beleme bakosha naki. Ingénieur aza moko ingénieur Kero ya beta gashon bidoni osbuyebi na kata changu na kata partout. Je m'appelle Papa Antoine International elongo a featuring na Hugues de la Forêt toza na ina kata. Mbote mingi bandeko balandi Manzambi TV. Bon s'abonner toujours na Manzambi TV, Bokozala de cité, c'est toujours votre humble serviteur Moussa Manzambi Gloire. Oh, maintenant on peut s'abonner ba news ya kitoko, ba émission ya kitoko, ba théâtre ya kitoko. Léon Nazane c'est moi représenter bino émission au pambate na yambi invité moko azali très spécial na plateau na biso ya mokola lelo wapi kaka na émission 4 vérités au maintenant kolanda mikolonio so wapi na Manzambi TV. Derrière la caméra nous avons l'ingénieur MP4 central et sans oublier des touches Chris Matampi baza toujours belé na sima caméra na pona kobosa na te onyo subazali kolanda biso na mboka bapaya na moni kuna Serge de Wawa depuis Strasbourg na bosa nte mon oncle Garita Mako Lukeba molonga nya mama nono kivuvu na kata boshu mwana na moni kuna Salama Mundele de Pulunda na bosa nte Nenette Kumenda mosa pembe na kata Paris na moni kuna Mama Longi na bosa nte Jocelyn Makuta na moni kuna Roda Mabeka na kata ya France wana ba bionde boss quoi na bosanité Bijou Palata ma belle sœur na moni kuna Isabelle Lusaisu na kata ya Brésil donc bolanda ndenge tuzali kokumbela n'invité na biso ya mukola lelo sans plus tarder to ya invité na biso ya mukola lelo par président Kisita. Bonjour président Kisita. Bonjour mobali kitoko journaliste ma kasi na Congo c'est le quoi ngani na bon bonne santé. Santé, moi vrai, moi faux. Ndambu soso qui bon, rythme à pays. Parce que jusqu'à présent, gouvernement est obligatoire. Et entre le moi vrai, moi faux. Nansi bandeko balandi Manzambi TV bino mo comprendre wapi a tozali na studio na biso to yambi président Kisita ozaki moko to koyeba ko découvrir président Kisita mergo bike moi vrai moi fondenge mboko zo tambola oui pona ko précipiter to kota bina mozindo na kati émission na biso ya mokola lelo tozali wapi na émission 4 vérités babi awande kaka sika to lobelaka ba vérité wapi okozonga kaka na Manzambi TV donc mutuna liboso to kotuna yo ezali boyeba to ba ozo kolando bani bayeba président Kisita auta wapi président Kisita auta na libumu ya mama auta na libumu mama mama biso azaka mutaliboma mama na biso azaka mutaliboma azaka muntandu kino bon bon auta wapi mais na théâtre nde na uta et pas ya petit mondonga déjà ça passé en Angola après na longue pas petit ndonga mutu pendo abimisa ngai mangwaou maître pai lelo atika biso nzambe abomba molimo na kimia parce que na maternité mangwaou akangaki makolote po abimisa Kisita abimisa esobe abimisa gaou abimisa pauvre mundweri o atika biso nzambata kimia na cimetière na asunga pe libota ya maître pai bali a faire po na mwasi na ye baya bawei bavanda na kimia Kisita penza po abima ayeba na Kisita aute pa ya mangwaou maître pai auto wana benga ba casque bleu baye c'est mangwaou ouais wana binlo zongi sibiso wana ndo zongi sibiso na l'époque wana donc wana binanga mo na zongi vana bandi ko balandi na sibino mo bo comprendre vraiment esika wapi président na biso Kisita autaki to bani ko pousse na mo muke boyoki bino mo bozeleki boyoka na si boyoki et place wapi président biso Kisita autaki d'abord na libuma mama na sima libuma mama nde na to zongi ne na boyoki ndenga usi ko tangela biso batumi balé loba moto ayaki lokwa comme fondateur na moto afulaki poto yeba na FTC na lobi malamu donc il te précipité pour na kolanda na question na biso elandi question na otuna euti pa ya Julie Dimbu na kata France abina tuna mutuna rôle na yo nini Julie Dimbu na kata France mwana mwasi mama Julie Dimbu mama Julie Dimbu mama Julie Dimbu pa na biso zelembo Dimbu donc yenda abina tuna yo mutuna longi rôle nini o yo salaka to rôle no nini o jouaka na kata théâtre merci beaucoup
na joami rôle à papa kimpukunia kimfia mfita ndenge Kokodia Zombo bana koloba Kokodia Zombo na groupe Nzoi na télé Zaire à l'époque bazaki na Mangobo balukuli papa na Kokodia Zombo grand comédien il est en Belgique si je me trompe pas Kokodia Zombo grand comédien a Rolanda Biso parce que là on a site Oyo Manzambi TV a Rolanda Biso vraiment yepena ndaza pa abonné à chaîne Oyo Kokodia Zombo za na kati donc na si binomo maman Julie Dimbu na kata France oki motuna na yo président ki cité nto zo mo différence ya théâtre na série différence nango za nini théâtre eza eloko nini pour expliquer ba Rolanda. Merci beaucoup Manzambi TV. Et donc, ça s'intéresse à Nzambi TV. Donc, tu es combat l'éternel disarmé. Il y a peu de la kimia pour Nzamba, ça m'a sacané. Il y a un robot mangalelo, un rosé que c'est un peu. Nzambe na tchela kentembete, azam ye mutasukisi. Et là, ça la différence à théâtre et télé grammatique film. Et ça que théâtre, et maintenant ça m'a la salle. Na RTNC babana sa libaya groupe salon wazo sala batie libaya côté mso batie jaune côté mso batie bleu eza na studio bato batala bo soki ba sala so ba sine tableau ndeto biso za ba sala pièce tableau esili ba barisi libaya et comme na jaune ba changer ba kiti waneza ba mana comme bien théâtre de chez nous donc théâtre pas na bino yango na bazobenga théâtre ok film neti na mboka na biso tokoloba bien tokobomba te mutabandi idée ya théâtre te film ezala sans souci parce que sans souci mokili mobimba bazaki na RTNC mais bazui spectacle mo fosa na poto basengi nzela na chaîne po bango bazaki ba travailleur ya chaîne bake na poto balexi batam directement RTNC à suspendre bango bazaki sans souci kimbanseke moi ba acteur ba bazaki na ba Kokodia Zombo ba Mangobo epenge epenge dans les passés ça qui c'est ça donc tant balexi tant baye bazongi moi ba sala suzu na RTNC ezate mbalamo sans souci na kimbanseke baye ko sala troupe sans souci et pas ba maman chako ba bimela ozo comprendre si on est sans souci moi ba sala suzu na studio maman ngebi nde bano cha mabaya ezate alors esengaki il faut ba sala ngona bandaku déjà tant bo sala théâtre boye na ndako bosali balabala bokela ndako wana bosali balabala elongwe théâtre et comme film yango tozobenga télé grammatique donc mutu oyo abandi penza film na mboka na biso na ba terre nyonso ya Congo c'est sans souci bokili mobimba nzamba vantsa modimo na kimia mama na biso mwasi na ye pe mama Mado avant na kimia mutabanda pena film na mboka na biso c'est sans souci mokili mobimba yaya na météo batika yo. Merci beaucoup bandeko balandi Manzambi TV donc nasi bino mo bozali ko sentir wapi na plateau ezali show donc tozali nana na président qui cite nasi bino mo bozali ko zonga pina poza ko zonga biso pina na le passé pour le passé ne et ko sala biso to koma lelo président qui cite mo mutune ye e uti pa ya Vini Washe double nationalité pour ye Luanda kisasa lelo ko komba Vini Washe Vini Washe nda bina tuna mutuna oyo théâtre ngo bosala kawana bon il y a une différence wana ou ya série pour de suite différent de le théâtre est-ce que différence il y a série na théâtre différence nango au moins le théâtre kala na groupe salon na zonga la groupe salon pour ezala groupe nzoyi ezala groupe Maboke Ngalema Maboke Ngalema za parrain na biso ya ba théâtre ye muta yambo abana théâtre. Alors, c'est quoi différence ezani
différence ezali na bathéâtre tomonosaka ba 3 épisodes 1 2 3 mais or que série tozotala na batélévision bazokoma na ba 110 épisodes mutu a liboso comédien nga nazoloba mpo nazala jaloux te na bacomédien parce que somoni mutu asala eloko oyo epesi lokumu efo bokumisa ye moi je sais pas quand un comédien aza na barankine mutu a liboso oyo mindele bakumisi pasomi lupangu mpona basérie eza Muyombe Gauche Muyombe Gauche asali 70 épisodes donc aliaka babona ne na pièce moko mais sikoyo acréa ngo baépisode Muyombe Gauche asali baépisode ebele 70 épisodes ozomona donc différence ya théâtre na série eza ke série azokende série mais or ke banini wana bathéâtre asukala 1 2 3 okoluka mibali nyonso okokomisa bato batondi na balabala batali kaka 1 2 3 mais Muyombe Gauche abandi papa na ne oyo akesukisa na ne wana azaka na pièce moko asali série donc comédien ya liboso na mboka na biso pour asala série c'est Muyombe Gauche. Nansi vini washe nakati ya Luanda Kinshasa babi comprendre mutu Guilain Conde nakati Hollande wana et sans oublier ya Petit Pierre nakati ya Belgique wana libangano yango wana na moni ya Petit Pierre nakati ya Belgique donc mona Belgique atongo sans oublier Daouda Mabiala nakati États-Unis wana donc mona États-Unis atongo sans oublier Asani Vwemba nakati Turquie Daouda Luzolo Mabiala mona États-Unis Muyombe Gauche mon États-Unis pene ya tongo et puis Daouda Mabiala il faut tomber et puis na sana azamu mbali moza na directeur akabaka mingi azana soucia batu wala nzamba otalisana Daouda Mabiala donc sans oublier Asani Vwemba na kata Turquie wana libanga na oya ngwana na bosenite ya Petit Pierre na kata Belgique sans oublier mon boss babionde mon boss kwa Serge Dewawa babionde muimbi munene na kata Gesemani Musique na Strasbourg wana mutasimbi Gesemani Musique ezande yo Serge Dewawa yonde boss kwa babionde boss Serge Dewawa na kata Strasbourg Serge Dewawa na kata Strasbourg donc muimbi munene pena na kata Gesemani Musique esali papa ki sitaki mfika Serge Dewawa ya basi donc na si bino bo sentir na plateau ezali show donc ambiance ne ngone senga bongo wapi na émission na bino 4 vérités des artistes c'est quand mini bo mesena kozwa ba biloko kitoko le na zone senga po toza toujours na président na biso ki sita to monyo po na guitare mais ceux qui te beti sur la guitare te ko sala biso parce que bandeko bandi ba mona mais président ki sita na guitare a comme les sous guitariste ou a comme sous musicien to mekano ko découvrir mo question que ça nini kaka donc problème ça nini Mama Yasmine na kati Europe mwasi ya mosala nzambe ayebi en plus papa nanga Kokodia Zombo le grand comédien ayebi Isaac Mbongo ya ba Isaac na Algérie ouais yokana na mbanzembo Félix Azibo Konzie liboso tozalaki na président mosusu lela papa Félix Azibo Konzie asali mpe gouvernement na ye nane bini te me topesaka conseil lelo yo Azibo Konzie boye bapeuple azonyokwama sepela te po komi ministre mepesa peuple lokumu ba société salama boye bango peuple azo souffrir ingénieur central MP4 babionde misapi quoi ba toilette ya mandala ezali bangoye ba ke gouvernement bozala ngambo ya makasi peuple azonyo kwa mae
bosala mpona peuple. Ah, ingénieur de touche. Po bosomba babato de pêche. Koka biso ya kokoka. Esengaka nini po badouane ekita. Esengaka nini bato baza na poto bazoluka badouane ekita. Mituka eya babiloko eya. Baserge de wawa. Badouane ezomata mpona nini gouvernement oyo bozosala sikoyo. Bokitisa badouane. Po badouane ekita. Papa Félix kitisa badouane. Badolare kita. Président oyo toyebi ndaku na ye. Toyebi mama na ye mama Marte. Toyebi papa na ye Tshisekedi. Yabona mamini état de droit. Bokitisa. Makambo nyonso ebonga. Noki te état de droit ekoyoka soni. Peuple aza na posa ya baventure bapoliticien bazosala te. Bapoliticien bazosala bacomédie na plateau. Mais peuple azosenga abana kosala basociété esalama. Po basociété esalama ezosenga nini? Kokodia Zombo totuna Papa Félix totuna Jansini totuna Nero Mungu totuna bakonzi nyonso bino bozalaki na bakabila bozolo ba Félix azosala eloko te bino bosala nini? Bosalaki nini? Mais tolingi Félix lokolo zwi bokonzi état de droit ezala slogan te. État de droit ezala slogan te. Peuple aza na posa aréussir ti lelo na Congo batoilette ya Mandalala ezali Voilà, bandeko balandi Manzambi TV dans la sibini mo bolandi président na biso ki sita ndenge uti ko pesi la biso mo loyembo parce que babi abeta rappel inda. On dirait même vous le bandi à toi ça l'émission même vous la paix. Donc il a dit m'a pas mboli pene président Tshisekedi dit que marambe ko salama. Alors na si to moni ndenge ni évolution ya papa ki sita mais to ebité o comment chanter pour oyembi pene kitoko bien lolenge nini place ande bandeko balandi ba comprendre te. Batu na mama Denise. Mama Denise première dame Nyankero. Batuna colonel Tshisekedi ya mama Denise. Batuna ozali président Vita Amisi général Tango Fort Amisi colonel Tshisekedi ya mama Denise akoma amafuila Benapoto vieux Bing Bing vieux Sezo André Mompanga Mayemba papa qui s'est azalaka chanteur Lombongo pour côté album, pour ça l'album à Liboso, tout ça on a 14e mairie dans même studio na yeba akutu. Nzembo ya mama Shabani. Nzambe nanga bayemba ngona bazwango na nzembo nanga beno bampangelu wansango luwa. Si mama Shabani a comme succès, a comment on a guitare nanga. Ça je vous dis la vérité. Ozamuta nzambe mais bayiba ba guitare nanga. Nzembo na yo nzambe nanga soko tentende na 14e mairie mama Shabani ozoyo. Donc na si bandeko balandi Manzambi TV bino mo senti na plateau sali tellement chaud donc biso onde na 4 vérités des artistes mambo lekela toujours boye oza na poso contacter biso to sa même mission lolenge moko moni biso na président c'était tozali awa ba numéro zali wana numéro ya France eza wana numéro ya Kinshasa pe eza wana o contacter biso partout bokozala ingénieur central MP4 eza wana ko recevoir bino tellement kitoko to équipe eza pena tellement complet sans oublier Inex Maimona Belle Kisoka depuis 13 ans na bosanité Rukia Noeli Manitu na moni kuna Salama Mundele molongani ya Joana papa na Dadiva na kata Lunda na bosanité Joseline Makuta mona mama longi na kata Luanda donc tozo sala émission même vous la paix eza kobeta donc ya wana eza mapamboli donc bo comprendre biso elekela rapena bongo donc na bosanité mon oncle Garita Mako na kata Boshume sans oublier maman Nono qui vous wapi toujours na kata Boshum molongani ya Garita Mako babi 27 ans balia ka eloko moko président qui cita tout na mutuna mususu ya curiosité ba projet nini non tozo poussana tozo ko poussana pona ko chiter na émission na biso ba projet nini ozali nango na vino ya venir na ozali ko ya lobby ba projet na ngai nazala mwana na ngai ya 8 ans nazo yembisa aja po na bana kosunga bana oyo bakufela baboti na bana ba souffrir ba ikola ba surflage akoma kotonga no lancer na batu nyonso basunganga donc za pousser
naza circulaire moi so naza na ndako aza nani couturière voilà français hein couturière alors yango na onyo sokako edenga na bele Emilia na poto Emilia mwana Lisi boy nazoloba na petit na ngai moi ça mande fois pembe super hein bana Lisi boy ba soutenir ngala na posa ba machine à surfilage moi na nso poto eza ba mama Yasmine eza ba kokodia zombo so ba zuma machine à surfilage Serge de Wawa ba tinso to lobeli so botinenga machine ba machine à surfilage nde nazo encadrer ba pona nga moko na posa commentaire 10 na ba encadrer ba nga zo na va na sikola Kimbantseke eza commune moko eza bien mais eza na babola pe ebele c'est ça tile la Kimbantseke pe ba toilette il y a mandala là ezali oya ba jubu mais le bata comme ça moi je suis toi tu es je m'en fous avec toi ndeng papa Félix a koti na musique a fourmi maman Denise a conseillé à papa Félix ayo que les politiciens te ba na lo yenge abongisa mboka. Nansi donc maman chouchou na motema ya papa lotanda donc nansi a sepele sika zali donc président au précipité moi lo yembo sala biso mo ki na imbanzembo hein vraiment bana poto bolindi sangai nandi ke bana poto bele balinganga mais ala mutu moko oyo azobebisa motema na biso na Congo aza musicien mungala boyo kangai boketu première ozalaki awa malamu e outaki na mboka bangala ozalaki kolala na nzete boketu premiero biso toyamba yo malamu e okomi na poto ozolinga te bamizise babeta na poto omikumisi yo kombata na yo eza ya bozoba e ozoluka mondele apesa yo mokanda na nzoto ya bawera e na nzoto ya bajibe na nzoto ya bakofi na nzoto ya bafali na nzoto ya bamizise oyo toyebi boketu premiere ozali nde empoli mosala kofinga bakonzi ofinga Kabila e oloba Kabila moto lokola makakwe ofingeli biso lisusu Félix Tshisekedi nzoka Félix Tshisekedi aza moto malamwe Chilombo boketu premiere bikosi lokola niawe boketu premiere elongi lokola livre ya petit pas boketu premiere kingo lokola mbaloko boketu premiere alata senete na sonye boketu premiere mayonnaise ya poto ebebisi yo mabunde komi lokola saki ya sima boketu premiere ofinga bamizisien na nini d'ailleurs ekutu fali asukisa yo na misika fumi concert ebeta osutuka na bakombata na yo boketu premiere mama na yo koko na yo okufa ta kokufa bakunda yo ata lelo Congo eza mboka monene tika bakongole bavive na poto bana poto nyonso bozonga na Congo boya kotonga bandako bosomba bamapango sima bozonga poto Didier Nzongo bino famia Nzongo bo eskizenga bana poto ndenge nazolobela boketu aza empoli boketu azali monoko solo lokola seki wese etonda boketu premiere mbanga lokola ngando. Voilà, bandeko balandi Manzambi TV donc na si bino moko wapi na kata plateau ya 4 vérités des artistes na si bino moko pesi bozali boyoki bilenge ko sakana te donc eza nango mabete koyoka président alobi o ezali kati na ye donc ndeko na biso boyebi o azo sala bino kuna na kata poto boyebi donc na ye pe alobi selon ye donc eza nango grave mate ko dama beka Boketu azama Roger nani
Roda Mabeka. Roda Mabeka. Dans si mo yoki boyebi pe réalité vient ça la kuna donc bo s'abonner toujours na Manzambi TV boko za la décité na si président to komi ko koma na suka mo mabanga na yo après ça bande ko balandi to ya kana émission ya sima ko beta lisolo to ko tuna président ya kisita lolenge nini asufra na pole lo koma lelo ninga zali du ba bien ni na joie to ba défaut ni na joie na kati ya art na ya zali ko sala toujours wana to kozongo na émission e kolanda biso na mazo senga ba machine à surfilage muto aza la poto a rotinda nga ba machine à surfilage ndenge moko Kokodia Zombo na poto a edengai lelo na zuba pareil Kokodia Zombo le grand comédien na groupe Nzoyi lelo aza la poto na Belgique si je me trompe pas maman Yansimine aboyi na ina lancé ye mais maman Yansimine eloko moko ezo mata ngai mwasa pasteur oza mwasa mosala nzambe confinement ekangi bino na poto Emilia mwana lisi boy olbeka kosinda nga ba machine yoko to mwana nanga mwana lobezate Isaac Mbongo vie 16 bana kizu nyonso na quartier 4 na Njili bana kizu André Guy Mopanga Mayemba Sœur Germaine Ngikani, Sœur Germaine Nkaka, ya Zamelagaye. Et ça la mutu mutema qui me fait inviter papa qui c'est qui kumpunya na tu na bino. Et bi mukolo mususu. Tu vanda raboye. Tu moni moi c'est na mobile. Bazui décision ba kene la Gabon. Na Gabon et sika bake po ba kene ku sepela. Nzoka moi c'est na mobile batanga te. Moi c'est na mobile il n'a pas lit au monde. Donc batanga te. Bakomi na Gabon, bakoti na restaurant. Bango bakanisi kaka. Ndenge ba restaurant na biso zalaka na kisasa. Bakoma mfumbwa, pondu, madesu, wangila mbika. Nzoka bango, soko komi na restaurant babimisi meni. Babimisi bango meni, mbrakata, mba na mesa. Moi c'est la mobile, babandi kotala banda na aller. Tina retour. Place ba combien madesu exacté. Ba la kisika ba pointer, bi pointer là. Moi c'est la patale ake. Ayili bango 600 ya soupu. Batali soupu ba siliki. Iloko biso ko mela kamela ka sasa. Buko lo tsila biso ko neto futi mbongo. Basa la boni. Basa la ngena nzala. Baba ni ko mela. Et les boire. Lorsque nous boirons, bamon na tato yo bakangamane na mesa. Lorsque nous kangamone mesa. Mba abala kulia soso. Soso ici la raté. Ici. Tata gani madame. Plat répété. Ba ilie soso. Moi c'est le mbali batalani. Lorsque nous talanons, bala bien. Soso na français, ne pas répéter. Babé tali malabia. Tozi sigo. Madame, pas répéter. Ba yiri ba mona susu, 600 yasu. Mubali ya siliki. Abami mwaso yo. Ayile ki bango ba soupe. Ba, ngala lobia yo te. Na lebi paka. Cocorico. Voilà. Ndenge moko lisusu. Donc on a na Brazzaville, na Fespam, na Vieux Mafura. Ne do sa émission na lupango ya sima, ne ya Vieux Mafura. To comme na restaurant, il faut te déjeuner. Moi calé na Fespam. Comme Maki to ebikaka, Maki. Maman na ye atuninga. Papa kisita. Te avec omelette. Ngala oui, avec omelette. Batuli Vieux Mafura. Thé avec omelette, il y avait thé. Bah omelette la ville on a linga ngote. C'est comme moi ça ke. Papa Mafura bien concentré. Atulinga. Papa kisita. Omelette ngo nini. Ngala le bine maki. Maman madame, moi aussi. Avec omelette. Merci.
Voilà bandeko balandi Manzambe TV do na si tokomi na suka ya émission na biso wana ezalaki nani to yambaki président ki sita na si bino moboyoka sekisi bino azongisi biso na l'époque na si na bemission koyaka oyo kolanda ya sima donc nde tokotuna ye ndenge nini babola munini azwa na art na ye to ba défaut nini azwa na art na ye wana nde bokolanda ngo na émission oyo koyaka sima donc bosa abonné vena na Manzambe TV bokozala desite bokote makambo ouais na bosala kopesa bana poto nyonso bayebaki nazalaki na pareil te kokodia zombo na mama Yasmine basangani batindelinga mbongo na sombe pareil ouais donc nazanga te kopesa numéro na ngai plus 243 plus 243 Willy Musheni code mboka na lukaka yeme na mboka Willy Musheni code ya mboka Willy Musheni Willy Musheni 00243 Mobali kitoko Alex Fumunti l'hymne national plus code mboka 89 54 45 45 800 Ingénieur Kero mukonja batu oyo boyebaki papo ya zabu botu malamu yebi kufana na batu ba ingénieur bazali bele me bakosha na ki ingénieur aja moko ingénieur Kero ya beta gasson bidonyo boyebi na kati ya changu na kati ya partout je m'appelle Papa Antoine International elongo a featuring na Hugues de la Forêt toja na ina kati ya Papa Kero toye kusolila pana